Zairwa sope zairwa Bimanda bala bala Anzana na basono Ganga lokola kake Zairwa sope zairwa Bimanda bala bala Anzana na basono Ganga lokola kake Zairwa sope zairwa Mbote bandeko balandi nyonso ya 3W ngawa bino Francine Brixelix ba o baza musika ba o bazali pembeni boboto na nzambe kimia na seigneur yamba kat na mabota na bino émission ya lelo yo ezali po ba mama ba monike moya koloba lisusu ezali te na mboka Congo Congo comme le quoi neto ndire mboka moko kizoba zoba mutu na mutazo ko yana makamu na ye mutu na mutazo yana ba ide na ye mutu na mutali ko sala o motema ne lingi or que ba yebite ke e yali maître moko suprême o aza likolo aza kotala nyonso ndenge zoleka na kata mokili mobimba bana nzambe bampata Yesu Masia bandimi ya Seigneur Jésus Christ basi tuko mibali bovandi bolali pongi pona nini e la ke koki to bondela nzambe asunga mboka Congo eke na kimia yango wana moni lelo nazana ba invité na ngami bale na droite na nga nazana mama na ngai na gauche na nga pe nazana mama na nga mituna ezali yanga biyano ezali ya bango yango mona lingi bino so bolanda bango na kimia nyonso boyoka maloba o Saint Esprit ako révéler na kat na bango bolanda émission o tozo présenter bino bonjour maman na ngai bonjour maman boni malamu samoni no yeli biso awa po tomoni ke mboka ngo ezokene na kotenga tenga oya ya lobibo oya ya lobibo oya ya sala bo tozo comprendre soute toyeka poto loba pona situation ya mboka na biso po paseleki tozo ebate na ba politicien oyo baza d'accord pona makambo ya élection tozo comprendre te élection ni loba ngomba lingi basala élection ni mesalama na mboka oyo nini recensement et salamate nombre ya population yebanaka te ba infiltrer ba kota na mboka to yebi nombre na bango te élection au salama ndenge nini pondi me élection le baka kozala muto oza ko soutenir Kabila ou bien oza ko accompagner Kabila po o ezali tango ko ndima élection te parce que recensement to yebi ndenge tozali te nombre tozali te élection salama ka bo yeba boza combien ezala ba 80 millions balobaka ezaka imaginaire mais nombre de la population pesa ba congolais et banité yango to ki passe to lukano to loba to so na peuple mama na ngai ponga na yebi kwa na Congo banda PPRD kota mutu moko azanga na carte d'identité kuna na Congo azalite yango wana moni nani mutakosala élection parce que mutu moko taza na kata carte d'identité ezalaka te même mwana abotami lelo ana identité mais kwa na Congo mutu moko aza na carte d'identité te siko élection o salama ndenge kasi woto nto lobati na ba mboka nyonso oyo mutu ndenge to va na mboka oyo valeur a mutu aza na carte d'identité na mboka na biso carte d'identité ezalaka te carte d'électeur nde yango ekoma carte d'identité esalama wapi eza makambo to mona te na bamboka mususu tozomona oka na Congo carte d'électeur nde comme carte d'identité ezalaka te na mboka na biso mama na ngai namonaki badi banga na kati ya ba émission bazolakisa na télévision ke badi banga akomi kotuna test ya ADN pa ya Kabila mais leri ya tiaka ye ministre pourquoi tunaka ye makama test wana te lelo akomi kobimisa makama test ADN omoni ezali kambo ya intérêt ya mutu na mutu ba pouvoir bango bazondima ezali mutu na mutu azotala libumu na ye famille na ye na bana na ye tango akomi kotuna po amoni ke basi babwakisa ye mais tango bapesaki pouvoir koya kotuna ngo te po wana azali komona intérêt na ye tango mutu azomona intérêt na ye akozala bacomplication ya kotuna te ke ADN to nini bo mais tango akomi na esika na ngambo mosusu nde akomi koluka koyeba ADN ya nani mais tango bapesaki pouvoir atunaki te. Merci mingi ndeko na ngai pona biyano yo sili kopesa ngai na zongi lisu na gauche na ngai pa mama na ngai zali awa mama bonjour bonjour na moni oza na kanda
Non, la zone a candidaté maman. Voilà, candidaté. Et tu n'as pas communiqué na peuple congolais. Un message qu'on appelle ça qui viso pour n'importe quel viso ndegeni ne eko tambola. Bande ko balande siko boyoka message o eko uta na monoko na mama. Ayebisa biso message yango po makama mboka ezosala bato ebele pasi ezala basi ezala mibali mutu nyonso akomi fatigué bamosusu bakomi kovanda na mabele likambo kolobe soki otundeka likambo mboka na réponse akopesa yo te yango tika toyoka révélation nino nzambe atindaki epai ya ndeko na biso ya mwasi oyo azali na gauche na ngai mama okokoyebisa biso barévélation nini nzambe apesaki mpona yo mpona mboka wana Congo nzambe alobi nini epuis alingi nini na kumisi nzambe lisusu pona mama oyo po bible lobi likambo na likambo eza na tango na yango na lingai kaka na loba eke makambo ya mboka na biso Congo eza trop spirituel amen makambo mboka na biso Congo bandeko nyonso bozolandanga amen makambo ya mboka na biso Congo eza trop spirituel naza eloko moko na lobaka mingi tango na lendisaka bandeko mingi Yesu kaka po soki Yesu azate na kati na bomoi na biso eza kufa na lobaka eke Congo libanda na Yesu eza kufa il faut to associer nzambe na makambo ya libération ya mboka na biso makambo Congo na zolo ba eke eza trop spirituel parce que na minute o biso to kotaki mabondeli ko sola na nzambe nzambe lobaki eke na moment oyo ye moko azui contrôle ya mboka na biso pona koloba eke ba o nyonso tozo mona na kati ya mboka wana mutu moko ako diriger Congo wana azate Zamba zana besoin à se débarrasser na bato nyonso ba détruire mboka na biso Zamba zana besoin à susciter génération ya sika pona kotamisa mboka na biso alors bato nyonso tozo mona bazo leka wana mutu moko te na kati na bango akotamisa mboka wana parce que nzambe azui contrôle ya mboka na biso na maboko na ye. Merci mingi na réponse non parce que ngana yebi ke nzambe asalaka makambo ya minene pe ya kokamwa yango wana ngana moni ya bango nyonso babadi banga Tshisekedi banani ba politicien nyonso bazaka na kata tourbillon bazana kata tourma baloba boyete mais bazo pe réponse moko malonga ezalité or que nzambe azo préparer déjà mutu oyo azana makila na maboko te génération asikezo botama mboka wana ifo tambola na molimo pe na solo mboka wana ifo tambola na ordre ya Saint-Esprit de Dieu nzamba telemi peuple congolais bozala na distraction te mutu nyonso atelema na mabondeli parce que nzambe ye moko ayebi mutu nino yazo préparer pour que no kota ke no kobongisa mboka wana. Maman nangai en tout cas makambo yebisinga meme nga moko na kamwe parce que eza ba révélation moko ya minene oyo nzamba a soloni na yo po aloba ko ressusciter génération moko génération siko yango etelemi biso ba o ba génération tozoloba botika ba distraction okendaka na ba nzambe banda tongo bimaki na ndako otiki mobali paiboy otiki bana paiboy yo wana okeno ba distraction mais fuka mana ndako bondela tuna nzambe mboka la msoto zomona yo marché bien te Seigneur to kosala ndenge nini soki yo leli o kuna leli o akuna leli mboka okene malamu bocha ba wongo na nzambe na mabondeli mama na ngai sika siko makaba politicien oyo na yokiki o ya motuna na tunaki mama na ngasa na droite badi banga aloba boy mabe oyo kuna aloba mabe o kuna aloba mabe siko to kosuka boy mama nazoyebisa yo na kombo na Yesu zambo asala likolo na se ba politicien nyonso zomona wana bango tout bazana kata sak moko ba politicien donc na sina lobaki loko mo na sala ki po audio ataba toboli mabele ataba mati likolo basali soki nini bakoki ko diriger mboka wana te bango tunde bazomona bango bazovanda na mama baza sak moko na ekanambe. Pourquoi vous distraire peuple congolais? Pourquoi vous sakana na peuple congolais zali peuple moko oyo nzambe ati à part congolais za peuple moko nzamba pona Congo eza mboka ya elaka ba politicien nyonso bozo le kaboza ba faux opposant bozo lo ba boza ba opposant mais boza ba opposant te bozo sakana peuple congolais mais boye ba eke zambo ya sala ki likolo na se zambo ya pambola Congo zambo ya tsan kitana kata Congo ako s'en charger na bino. Amen. C'est ça maman. Merci mingi pour la révélation na yo.
mais sikoyo nazo komi tuna ba mama wana penzo bakende kolanda ba tata wana ba place bakendeke makanisi na moko zala kanini mama na ngai mama obi esalenga pasi franchement na okaki soni nesika na bango po na mona kilo yoki soni na place na yokaki soni nesika na bango mama po na nini Bible lobi mwasi ya mayele ye moto atongaka ndako amen na moni balobi ke bake ko déposer ba candidature na bango mais bazalaki à côté na ba mama est-ce que ba mama wana bokoki côté ya mibali na bilote boko pesa bango conseil parce que boza wana boza présent makambo nyonso bazo sala ba mama boza au courant boyebi et puis bomonaka boko côté ya mibali na bilote batika ko kosakana na peuple congolais boko pesa mibali na bino conseil te parce que nga na yebi ke biso basi tozala rappel na moi pouvoir et pas ya ba papa soki po vandi be moi lisolo na papa a papa likambo lingo sala est-ce que zo mona ngweza ndengeni au monde te keza mala okoko pesa papa conseil mais na moni ba mama ba telemi na kati ya buzoba o mibali na bango bazo sala ba accompagner mibali na bango ba kende ko déposer ba candidature pourquoi bozo saka na peuple congolais Bible lobi eloko moko te ekoki ko bomba maliboso na Nzambe. Nyonso bozo sala na nkuku bino ba soi-disant ba opposant kolo na lola azomona bino. Ndenge boza ko faire souffrir peuple congolais Nzambe azomona bino. Etika na bisa bino tango ekoki o Nzambe ako s'en charger na bino. Voilà. Merci mingi pona nani réponse na mama na ngai. Siko na zongi pa ya mama na ngai. Mama na ngai. Mais si on prend na Kinshasa na Congo na biso ba passer baza ebele est-ce que ba bondelaka ou ba kota ba jeune pour na mboka Congo ou bien ba linga ba mbongo na bango pona ba sena Nzambe na koloba boyinga mo pe na za musena Nzambe ya solo azali musena Nzambe oyo aza ko bundela pe mboka na parce que to monde on a Bible David azalaki roi amen David abundaki pour na peuple na ye amen ba Josué bazali ko bunda pour na peuple na bango amen musena Nzambe ya solo azali musena Nzambe oyo azali ko kota likambo ya Congo ezali mboka o Nzamba pesa biso ce n'est pas pour rien Nzamba tondi sa richesse na mboka wana parce que eza mboka lelaka Congo eza mboka ya promesse o Nzamba bongisa bomengo Nzamba tia na Congo na ba mboka biso tovanda na mboka na Belgique baza na richesse moko te oyo bango bako tutela tolo oyo biso to kovanda na mboka oyo to kolanda mboka oyo o biso to landi richesse moko richesse nyonso esopa mande la Congo mais tango basena Nzambe baza komona pasi ya Congo et que bango bazali ko accompagner bapaya o bazonyo ko la mboka na biso wana to kobenga bango basena Nzambe ya lolenge nini ngamo na za musena Nzambe ngamo na saila Nzambe mais so na lo Bible ezali pona ko latisa ke na Bible basena Nzambe ya kala bazali ko bundela Bible bazali ko bundela mboka na bango musena Nzambe ya solo azali ko bundela mboka na ye donc bango pona bango bazali ko bundela mboka te ba moko soit disant to ebité mais la plupart en général autosomo na Kinshasa bazo bundela mboka te. Mais sikoyo lite nini yo te ya pona jeunesse ya Congo o baza sur place na Congo. Jeunesse ya Congo nga mama na bino nazo yebisa bino boye. Bolanda ba politicien oyo te oyo tozo mona na Congo na moya lelo ezali ba théâtre tozo mona. Ba nyonso bandimi ko kende na ba élection bazande ko accompagner Kanambe. Baza ko kende pona babongisa babikisa ba tombola kita ya Congo te baza ko kende po ba accompagner Kanambe ba jeune bomikosa te Nzamba sa susciter moninga na bino jeune o Nzamba sala ka o elekela mayele na bato o ta musubo za ko négliger o ta musubo yoka kombo me bozo ko tiango bozo zwa na considération te ba jeune bolanda ba politicien na nyoso te Nzamba za Nzambe alors quand na se atombole likolo alors quand keloko bomoni teza na valeur te nde ko tombola likolo Nzamba se abongisi tomata to kita Nzamba se abongisi oya ko kamba Congo o azali pe jeune lokola ba jeune mususu. Merci mingi mama pona eyano yo na zongi na gauche mama sikoyo pona ba mama o nyonso ba vai na Congo bakipaka makambu ya
priere mpona mboka na bango te bakipaka eloko moko te bakomona bana bakolia potopoto entre temps bango mpona gome bakolia miliki bana mosusu bakolala na balabala entre temps bango kuna baza na bavoitire bavwandi bana mosusu baza eloko ya kolia na ntongo libumu nyonso mwana avandeki banzinze etondi nzoto mobimba bango kuna bana bango baza kolia bamburger na kati ya bandako na bango oyo eutaka bakomande na poto bazongisi kwa na kisasa olobi nini siko mama? Oui mama, oyebi eza pasi mingi pona mboka na biso, mais heureusement Nzambe aza na côté na biso peuple congolais. Nde na uteka koloba tango esekoki. Eza mami komona bango, na uteka kolobelo komo miko elekike. Ba opposant nyonso na pona nga baza ba opposanté. Baza bato bazo travailler na Kanambe na se en kuku. Mais tango ba travailler na Kanambe na se en kuku, mais ba yeba ke Nzambe aza komona misala na bango. Na minute so bande konanga botia kana bakamtu ezoleka na kati ya mboka wana. Nyonso bazo sala Nzambe azo bimisa yango. Soki totali politique nazongi mo mke mama na répondre à la question nao. Donc soki totali politique o elekaka na tango ya kala. Makambo mingi bandai koleka na san kuku to bandai koyeba te. Mais totala politique ya mikolo oyo. Nyonso bazo sala même na se molili, peuple aza au courant. Donc eza mawa mingi na batu oyo, ba mama oyo, ba papa oyo, o balobi ke bazo bunda pona ba libérer mboka wana or bazo bunda pona mabumu na bango. Mama, soki okoti na ndako ya batu wana tokokuta nzala te. Soki tokoti na kati ya ndako ya batu wana tokokuta souffrance te. Mais babima na balabala, batambola na ba province nyonso ya Congo, batu bazo kufa, batu bazo souffrir. Mama mususu kutu azo bota na kati ya ndako mboka okende maternité zate. So totali bato belé bana mingi bazana balabala bana ya ba 13 ans franchement ça m'énerve bana ya 13 ans moi na 13 ans ayebi mibali bisolé tozokola na âge à 20 ans obimi libanda tango ozoma donc faut pas contrôler outi wapi mais lelo tala ba parents mususu ba moni lelo ba osala te batiki bana bango ba bibi na ba balabala bakende osala kindumba po ba memela bango mo lipa kolia est-ce que ça la ma wapi et après bino ba lobi que boza ba opposant bozo bundela pour libérer peuple wana bo sakana bisoté ba opposant soit disant boza ba opposant bino boza ba opposant bozo travailler na Kanambe bozo kende chaque fois bozo lipa bana bino bozo kufanzala te bozo vivre bien basa bino bakamtezo le ka bien alors bozo na ba mitinga lokuta pour na ba kokosa peuple en Zambé pour na kokosa peuple congolais Zambé azana contrôle nyonso ko s'en charger na bino. Merci mingi mama pona eyano na yo mama na ngai na côté ya droite na lingi na tuna okaka pona makambo ya bakombata o bazali bazo bunda bana na Nzambe bakombata babunda kabutu na moi bandeko na ngai bakombata babunda kabutu na moi esala ngale musuna mawana mona kana misu na nga kombata ya poto nde ba vrai bakombata balala kate banere koma bango bolikolo ya mboka na biso mais est-ce que boyoki la kata bango tata mbala moko basape bano babino bobotiti boyoka kata malobo ebimaka na munoko bakombata ndenge mama alobi ke likambo nyonso ebombamaki na nkuku ekomona kaka na misu polele nyonso ba politicien bazosala na Congo ezozonga na oka pa Kabila bango nyonso bazala baoka molongo bakenda ka boulangerie moko kozwa mapa bango nyonso mutu na moto ekozonga na sali ne ya mapa na ndako na ye ozomona bazana bango ba opposante baza ba opposante mukete parce que bango nyonso baza sima Kanambe Hippolyte baza sima na ye peuple congolais ko telema Nzambe atelemi na mboka wana ye moko kozwa contrôle nango génération sika biso to bimi biso to bimi génération sika Seigneur alinga telema na kati ya mboka Kongo sa telemi azoko luka mutu oyo akodirige mboka wana na kimia changement ekota mbula na mbula changement ezalaka kaka te baluka bobozonga la kaka même problème finalement tokosuka peuple congolais bolongo na distraction botika na ba distraction bobanda kobondela mpona mboka na biso ba mama na batata mama na ngai papa na ngai bobondela mama ozala lelo basuka mpona nayoki otangi mpona bacombattant il faut quand même te reconnaître mosala bacombattant basalaka mosala monene bana wana po lelo oyo soki baniveau ya bicombattant oyo
ezali po ba combattant ba sali pe mingi. Il faut quand même te reconnaître. Ah oui. Eza na basi ba combattante, eza na ba papa ba combattant o bazo bundela mboka na bango, mingi pe ba perdre la makambo na bango ebele likolo ya combat o il faut te reconnaître. Ah oui. Mais eloko na kosenga karande toza na bomoko. Combattant tozala batu ya bilanda landa te toyoki oyo kuna yebo tolandi oyo kuna yebo tolandi na kati ya Congo ba onyoso ba kombo nyoso to yebi o bazo bundela Congo mo bundeli ya Congo ya solo azali te pona nga le fait bandimi ko kende ko pesa ba mbongo na bango po ba na élection ezali pona ko accompagner Kabila to sala ki élection en 2011. Et moi-même j'étais témoin oculaire nazaki candidate dans l'élection en 2011 na mona ndenge ba résultat batu bazali ko voter na mona ndenge ba yiba pena ba voix ya Tshisekedi pe atiki na ye ekenango ezala polele nga moko na vivaki yango alors sozo sala l'élection na Kanambe azalo na pouvoir ata lelo olobi ka kepembe la Tchadari et ce sont les oiseaux de même plumage donc aux ande ko accompagner parce que on gagné l'élection aussi longtemps Kabila na batunaye la Kabili bazawan on gagné et qu'on a la point na bango oya yo bakamati batie pa na bango donc on accompagner de bango donc ba o nyoso ba pesa ki ba mbongo na bango kati la élection oyo ko ba passer na élection baza bango nyoso ba complémentaire ya pouvoir donc moko azali te na kati na bango mais bozela on nzamba bongisi azali tozolo bango en connaissance de cause on nzamba bongisi azali oboko kam na lobi mama na ngai na kati wala na lingi na tuna o motuna moko boye donc yo ozalaki tango okene ko poser candidature o mona ki ndenge Tshisekedi azu ba bani na ye apesi. Maman, nazalaki sur place, na province nanga, nazalaki témoin oculaire, na ba bureau de vote nyonso to tambolaki. OK, nazalaki na Équateur. Nazalaki na Équateur, na province Équateur, na district nanga ya Chuapa. Donc ba bureau de vote nyonso na tambolaki na présidentielle, c'était Etienne Tshisekedi. Peto solo la ki na batu musu ya ba PPRD. Balobi ndenge Équateur yokisi bango baza na kati ya pouvoir babi ndenge Équateur yokisi biso soni boy tokozwa poste ministériel te ngabi o bozorande babi oui batalaka par rapport na ba province bazali ba voter belé donc ndenge tozozonga boy tokozwa poste te parce que Équateur mobimba bazaki na ba donc 99% zala kaka Etienne Tshisekedi mais résultat bimi et bimi ndenge mususu donc bango na bango bayebani bayebani maman eza bandeko balandeza mawa koyoka ba témoignage aboye pour likola mboka na biso Congo na zongi lisu na gauche pa mama na ngoza ilo basuka kuna koloba mama na ngai na baksaso eloko moko peuple congolais boye ba eke tozoke na transition sans Kanambe ba élection wana ekozala te tokoko lobango le musu na bomoto spirituellement pe kola ebisaki biso. Il n'y aura pas des élections. Mais l'élection kozala te. Tozo kende na transition sans Kanambe. Nzambe akolongola batutu wana. Na bato bazo accompagner ye. Na ba o bazo bunda. Po batu nyonso na mama bazo bunda ka po bawela. Bawela ba pouvoir. Bawela ba poste. Baza na souci à peuple te. Baza na souci à peuple te. Mais ce qui peut entendre na kata ba parti politique na bango tribalisme ya kosakana te. Ce qui te compte total na kata ba parti politique na bango tribalisme. Or so total ni Mobutu asangisa kibiso habita tabo moko école bo moko bokonzi bo moko mais so ko tali bango ndenge bazawana na ba parti politique na bango waneza na kolo donc bazana bango ba fanatique ya ba leader na bango mais pour na kota la souci à peuple ezate tozo ke na transition sans Kanambe et puis eko salama bon mata bokita botobola mabele bokende ti na ba maison na bino ata bosali ndenge nini zamba za na contrôle mboka wana et puis nouvelle génération on zamba tomboli ezoya kala mingi te et puis Nzambe atie aponi oya abongisaki pour a diriger son akati ya transition wana kala mingi te congolais zo mona gloire na Nzambe. Merci mingi bandeko balande na banzi boyoki
maloba oyo ebimi pa ya mama oyo aza nanga na droite boyoki maloba oyo eza pa ya mama nanga aza na gauche bandeko balandi nyonso balandaka nganga wa bino Francine Brixelix so boza na mituna boza kolingi kokomela ngai numéro na ngai ya telefone ekozala affiché ka na liboso ya écran. Merci mingi nde tomonani mbala nsima soko bomoni boza na besoin ke tosalaka kaka baémission tokosala selon demande na bino. Merci mingi bandeko balandi nyonso oyo bolandaka ngawa bino Francine Brixelix botikala malamu nde tokutani mbala nsima. Merci.